Bonjour, na bande konya so bandanga ministre Machendo Kichivi ndé na bete la bino masolo. Mais lelo eza masolo te nazo bete lelo eza nazo pesa kaka message o batindinga na pesa na PPDD nyonso o baza na Facebook. Bandeko eza pasi na mawa me photo lo bango kaka parce que eza na pasteur moko abenginga lobi mama Irene lokola balandaka yo meka ko sala vidéo o tindela bandeko nyonso o baza na Facebook ba comprendre. Ndeko pasteur apesi solo na ya lobi mama Irene oyanga eza vraiment lisolo ndingo betaka te mais eza message ya kopesa bana nzambe nyonso na monde entier o baza na Facebook. Pasteur oya lobi na nga boye aza mosene na nzambe monene alobi na nga lobi mama Irene nazalaka na Facebook te depuis efongama nazalaka na posa nango te. Ezalaki na 2012 pasteur moko muninga na nga utaki Kongo akomaki biso na ndako na France. Pasteur wana bandi ko betela biso masolo kaka ya Facebook. Alobi Facebook eza bien, eza lié moko très bien parce que côté epe kuna okoyeko gagner ba amususu kuna na Facebook, eza loko moko bien. Okokutana bande ko mususu bokunga na bambule bele grâce à Facebook bokutani bokozo ba contact. Mama Irene na boya ka eloko yango banda kala, mais na temps wana na iko accepter na fongola ki Facebook. Pasteur apesi sur Mama Irene tango na fongoli Facebook na tie des photos. Jour kaka na fongola ki Facebook na tie des photos le kaki des jours. Moi, mwasi moko akomelinga azali na Lyon, azana université à Lyon, azana âge ya 32 ans. Akomelinga na ebiete, akomelinga papa banda na monio na zo Coca-Cola la te, soki na monio te na butu ya lelo na kola la te vraiment na za folle pona yo. Pasteur abi oh Facebook amonde boye, abi mama Irene akamwa ki Facebook, oh via Facebook amonde yango yo. Mama Irene akomi kozo ba photo ya batu moko bazani. Basi on a évité, ba ex on a bimaka na bango kala, tango na zalaka mwana mukie, tango na komaki serviteur de diété. Ba komi ko komelanga, chérie nanga kalokoli bwe buzo ba eza kuna. Na baki nofo na kite. Abi na yaki ko kanga Facebook na panda ki na kaka 1 mois et demi na kangi yango na koka kite. Parce que na bato na bunga kala, tango na zai kokola, ba komi ko komelanga ba ex na zai kokola na baonga na koma mosai na Nzambe, na zali responsable na zali marié. Na bifona kite nile oyo. Abi se Irene eki kokanga Facebook. Abi tango na kangi Facebook mama Irene. Na tikala mal à l'aise ya libela banda na kanga Facebook. Mal à l'aise nanga na tikala na sens ni na mona kondire na mema ngambu moko boye pa Nzambe. Na koma ko regretter ngam na zaki nanga la vie oyote. Pourquoi na kenda kotia vie nanga na Facebook? Na eko kutana mwa moso a 32 ans na ebiete ke kolobaka kolala te. Akomi kotindela nga ba photo makambe bele abi e déranger kinga. Na sambela ka panzambe na banzambe limbisanga pona ndé na fongola Facebook parce que na jiraka vraiment na koyiko fongola ngote na zali moko na te ya bandimi na église likambo ya Facebook eza mabe mais na comprendre te na taona yamba camarade nanga na kokate na fongola Facebook mama Irene na koma ko regretter et si li bongo te na ekola muko mususu na butu mama Irene taona na lali pongi nzambe azwinga ina kei pasteur oyo akei po na tamo ko boye donc to bandeti akufi na se ya ndoto to na se ya pongi plutôt to koloba bongo pasteur le dit mama Irene tango na kei na se retrouver na kati ya lifelo ngana nzambe na kati ya lifelo nzambe amemi nga na lifelo po ala kisangai lifelo ndenge ezalaka cancer ezalaka pasteur dit mama Irene na kati kuna zo la kisanga bato ebele alobi nango moni bato nyonso bazawa bazana ba Facebook mutu nyonso oyo fongola Facebook akokota na lola te. Oyo ate afongola ki alongwe akokota te lokola yo. Lokola si okota ki oteki ba photo na yo eza eloko moko foleka na délivrance pour osenga pardon. Pour osala ki déjà péché yango se retrouver na lifelo pasteur abi mama Irene. Na lobi ngai pasteur na lifelo eloko na lingara te na kende na vina nga mobimba na lobaka na zanga nyonso na mokili mais na kota lifelo te. Mama Irene se retrouver na kati ya lifelo. Abi na nga abi mama na lifelo na moni ba bele mama Irene na mpanzi mususu. Abi bazo yemba na lifelo kuna bazo senga bolimbisi babima. Abi obongo bato bazembe baningi babima papa bakobima te abi awa soki esi okoti okobima lisusu te awa pardon ezalaka te na tika kata ya kosenga pardon tango oza na mokili soko komi dia na lifelo awa pardon ezalaka so tabi oh c'est que nga na tika kaka libela lobi ah papa kana eza pasi parce que okotaki na Facebook abi na koyebisa oyebisa bandeko nyonso oyo baza na Facebook oyo batia ba photo na oyo bakanga na bango beba ke lokola si batiaki ba photo na bango kuna yo moni kolongo kangi ba photo wana elongwaka bisu te etikala na centrale na bango kuna alobi eza mondi moko bolingi yango mingi mama retanga zo balanga bona tali kona moni église moko batu bazo yemba na kati ya lifelo kuna oh asu batu bazo yemba bina tali église oyo eza église
abina tani ko ne ba komi Facebook na kati église to koti na kati église abina moni ba pasteur ya ndenge na ndenge baza na Facebook na kati kuna église yango bato ebele bazolo baka lingala ya bi o me Facebook ezaka na ba mindele batebele abi non na memia na kote ya mboka na yo po ozwa message okay ko komisa na mboka na yo mboka nyonso ekoya awa na kopesa message kaka na langue na komemango na mboka na ye abi Facebook ozomona église l'église nyonso ezali na Congo ya ba Congolais eza l'église na koma kobenga yango Facebook parce que na kati ya l'église ba Congolais ekobo ezali koyinana ezali kobomana ezali makambu ya mabe yango bozosala kaka na kati ya église pasteur oya bi mama ira na bandi kolia na regretter comment na taki des photos nanga na tala mba moko na la mucha lobi nanga taona na vana na mutato na bandi kolia na bandi ko regretter simbinga na muto lobi zonga kende koyebisa peuple de nyonso peuple nyonso o ekotisa vi na bango na Facebook bayebake mutu nyonso o azali na Facebook akokota te na bokonzi ya likolo ezala ba pasteur o ya monike akoma na vi ya Facebook ayebake ndeko na bango avi message o alobi na pesa bandeko ngana zaka motindi ya pamba boyebi nga na betaka masolo pasteur abenga mama irani naza na problème message mais na préféré la pesa yango epa na yo parce que na remarqué bino nde bazotala bino par rapport ya biso pesa message o na peuple de nyonso partout bazali ke monde ya Facebook ezali monde ya mabe ngana za pasteur o na uti ko visiter Lifelo nzamba lobaki na ngana na kobima te lokola na koti na Lifelo sinon tana ta ba photo na ngana na Facebook kuna lokola sina komi na Lifelo pardon ezate mais nazongi na mokili nazongi na kobanga nzambe makaso ekomi problème na vie nanga na komi kobondela chaque jour pour na tina ya Facebook yanga mama irani pesa message na peuple de nyonso bandeko na bakelo komoko to comprendre tant eza mauvais to ba nyonso te keza lokuta to ba nyonso te faux pasteur to ba nyonso te pasteur na akosi nzambe azana façon lobela kabana na ye pasteur o balobeli apesi nga message na pesa bino bandeko ezo dépendre na mitema na bino bandeko monde Facebook na biso ba oyo toza kuna toza combien nani akolinga akite c'est ça le problème pour mutu nyonso alingi Facebook ba oyo bazana ba Facebook tela mokili batikala mokie biso nyonso tosopana kuna pitié pasteur alobi na komi kolela pona tina ya Facebook mama ira na vandaka na ngai na mandai ko ningelo ko te bande fongwa ma moninga moko ya pasteur auta ko ngo muteka ko betela nga ba avantage ya Facebook kuno kote ya batu kuna ba pesa ko ba sujet mususu ko ndima kutu te eza monde moko eza bien okuta na ba oyo yebana kala bi mama ira ngana koti yango na kutena na makamba malonga te na Facebook tala ba eko zwanga ba ke ko visiter nga pardon Lifelo o na kana ko mona te nzambe akeko la tsanga Lifelo singa combien de personnes habitoza combien o toza na Facebook o nzamba obike ba o nyonso baza na Facebook na ba o ba kota ki balongwe ba bi etika la kakuna na centrale na bango na monde na bango ya ténèbres pasteur o apesi message mama era di pese na ngaka message na peuple de nyonso na ba pasteur nyonso baza na ba Facebook o bazotia na Facebook boyo ka message o pasteur apesi na tangi kombo na ete na bombi kombo na me aza mosai na nzambe o aza rekoni asambela ka nzambe na mboka ya France bande koto sakana na basali na nzambe te ba monde ya Facebook ngo kotala ngo bo eza peka makamala malamu te bandeko mibali bazolinga batu kuna o kaka abomaki mutu kuna komona ka ba photo mwasi azani botala bima na biso na Facebook nde to koma kolata la catastrophe sexy tolata rango to sa mwasi okolata mwasi sexy mwasi mais kuna eleki babi kuna penza na ebite babenga yango nini enfer Facebook bandeko message na yango biso nyonso toza na ba Facebook ngayo naza pe na Facebook bandeko ko banga makambo nani akokanga nani akokite message yango na peuple de nyonso pasteur alobi na pesa kaka juste message nga azaka motindi abi mama ira nyoke ndeka koloba lokola yo bazotalo na masolo na yo tango akoyoka message yo bakoyi koyoka yango pasteur nga na église esi nasengi bana na nzambe pardon ndenge na teyaka bango na 2011 mutakota Facebook te kaka na ne wana nga bayekotantenga na kotaki pe Facebook abokeba baiba na nzambe bozala ferme ata olobelo ko na kosala te so moi batokomi ke finance yaka eza bien tala position mingi to yoka monga nzambe to yoka monga iranité to yoka monga ya tata mwasi te ya mama lekite ya camarade te mingi ya nzambe po ende ko na milimo merci pour la fidélité na mino la za vraiment na mingi ya koloba te ya lelo zaka juste message boni bisanga malili moi voir kosu esala moi bien te ezaka ka message oyo pasteur apesi nga mama irani peselanga message ngana tala ngaka ka simple motindio batindi ngana pesa bino message ya Facebook bana nzambe bokeba
Botala monde oyo réseaux sociaux makambu tozomona ebele eza pasi. Basi koboma mibali. Mobali akosoa na mwasi ya filma tinde biso totande bazosoa na chambre eza pitié. Bakokanga mwasi na mobali balongoli bilamba bateli biso bazo batotala bandeko tozomona kaka ya mabe. Ba misusu makambo bazosala eza bazotinda bango eza ba sacrifice. Balobi sala bo etango ko peuple ane ko tala bazala mvute. Biso ba oyo mona toke na loyenge to bandi ko partager bandeko to banga nzambe. Botala mosai na nzambe ake komona lifelo. Mama Irene, banda na zala pasteur quand on a bondé la kelon on a ningarate na côté za kamboka wana lifelo. Mais ba meminga ba ke koko tsanga kuna ya tina ya Facebook, ba meka ko expliquer ngande na teki ba photo na Facebook. Ba lobi na ngandenge na teki ba photo ata na longo libe ba ke kombo na ngala ba photo na exkala kuna na centrale na bango. Bandeko toyeba ko banga nzambe toyeba ko bondé la pasteur abi mama na koma ko chaque ko sambela chaque jour à propos ya Facebook. Nzambe alimbisa ngandenge na teki des photos na Facebook. En tout cas merci message na ko ekopesa bino ba na nzambe partout bozali yango ba o balanda ka ministre Masiendo Kitchivi partout bozali na monde des messages batinga na pesa pa ya pasteur yango na peseli yango boy po ezala bien. Merci pour na bassin na nzambe nyonso ba kolanda ba bondela pona tina na biso ba oyo totia ba photo na Facebook parce que tozomona makamsu lokola ba blague mais ta ekomi mauvais bandeko to sosola. Bon ba mama ira na komi sous côté ba pesinga message na pesa na baki na kobeta masolo nyonso. Na zobeta masolo nyonso moto nyonso kopesa na masolo na kobeta selon ndenge ya kopesa. De toutes les façons côté ya pesa péché et sa parole dédiée ceux na te eza mabete ba na nzambe nyonso partout bozali bo meka koyoka message ya pasteur oyo basali na nzambe nyonso baza na Facebook te ba kobonde apo na tina Facebook na éviter bozaki convaincu na nini po bofongola ba Facebook fallait bosunga biso ba ote peut-être que na ignorance tozaki na vie ya Facebook mais ezali pas na mabandeko message batinga na pesa pa ya pasteur mo osai na nzambe na mboka ya France azwa kita ambenga mama Irene ceux qui na pesi message ba koloba peut-être que pasteur akosi po ateya ka biso un jour que a fongola Facebook biso to mona pasteur a fongoli Facebook to regretaka que pasteur ateya biso ndenge niemo sake ko fongola to regretaka mais ceux qui opesi yango peut-être ba ko comprendre bandeko message yango na lobaka conseil za ka gratuit mais boza ko obligé ko zoate o ezali juste conseil na batu nyonso balanda ka ministre Masiendo Kitchivi o ya monika ko ka ko quitter a quitter ah Monica Kokate akoba mais ayeba jugement ezali rendez-vous na lola Jésus revient bientôt on chaise ba blague zate yesu azozonga tolongwa na distraction Jésus revient bientôt merci pour la fidélité merci nga za simple motindi identité na bino ya bunde so abetaka masolo na ekopesa bino message à propos ya Facebook bandeko bo partager ndeko nyasa akoza message o atindela moninga a partager ayebake akoza na bénédiction parce que na betaka na masolo mais o ya lelo mosai na nzambe mutatindinga na pesa la message merci pour la fidélité ndenge bo comprendre wana tokutani balasima bisous à suivre